Monde entier botalelanga Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba, na ba site pola pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette La Fleur d'Amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc, nulle part ailleurs. www.congotemperature.com Bon, nous sommes information à temps réel. Biso nyonso tobina Congo Température eye na mopepe ya sika yaya tobina. Bonjour et bonsoir na bandeko nyonso batalaka biso sur www.congotemperature.com. Là, je tiens à remercier à ma boss, hein, Rosette La Fleur, La Fleur d'Ambou Babi, mère Yonde Makambu, Yonde vraiment Makambu, la classe, la noblesse appartient à lui, mère Osolara bien la Marseillaise, Badim de la presse. Merci beaucoup na bato nyonso basabona na site na biso. Hein. Là, je tiens à remercier la team Rihanna, top modèle, la reine d'Angleterre, Anna Stella, maman na Marcelo, Moninga ya Mariam Irène Shira. Pourquoi pas Aminata Meta Mboui, maman na Debo et offerte à des prix France Lema. Brigitte Kabea Kabea Sto, maman na Nata Mosa Pembe, 2 mètres 20 de prix France Lema. Merci na bato nyonso oyo balandaka biso lelo toza na ba léopard de la SAP, toyebi te ba léopard oyo bazalaka pe ebele. Sikoyo bino tobenga bino ba léopard de la SAP oyo to bakobenga bino ba léopard nani? Ayadi Zamati. Toyeba te, tozoyeba te. Mwasi kitoko babi pilipili Varese ba ba joueur balataka Varese moko mais babetaka poste moko te et puis faut yebaka fufu etekamaka trop mais basalela yango publicité te. Fufu etekamaka mingi. Bino boza nini? Bino vraiment boza ba véritable léopard de la SAP po bino boza na bino fufu te. Fufu etekamaka trop mais basalela yango publicité te. Donc na minute so nde eza boye todokisi bato tout oyo obengaka léopard. Et puis parce que par moni biso léopard oyo eza léopard original. Nga naza confondateur ya léopard oyo oyo. Tango tozoya ville awa kolobela mambo ya léopard kala. Masa na ngai ya Bon, komba sikoyo zela, ya pardon, Bengazi. te, pardon, pardon, toke malembe, diza match. Yo biki, bino bobiki, boza banani? Ba véritable léopard. Obongo ba kindingu baza banani? Ba ekeko baza banani? Donc, Ouais, bino merci. nyonso kaka ba léopard. Ouais, merci à toi na ba suiviste na biso yo tangi na kotanga pe ba kombo na ngote ba ba suiviste na biso baza léopard moins de 10 ans monde bazaka taille na bango osati ke bana mike ba léopardo ba petso ba bwaka mai trop te osati ke face face makasi biso nde léopard parce que moi bilamba na biso eza mingi to loba loba te ba champion bango yo ba konza ville. Ola biso ba griffe to ye ba peka ba griffe. Griffe mama otanga classe omonake na bona ba John Galliano na na ba Gianni. Merci beaucoup Shadrach. Shadrach, il faut vraiment bilili au bien vraiment, il faut vraiment bien. Tina se na ye ozwe likolo tina se. Chancelier Mobonda aza président d'honneur ya Léopard. Viens na biso honorable Zacharie Babassou, le cofondateur de ce groupe Léopard de la SAP. Wana toloba yango Sisi Manto, le capitaine de groupe Léopard. Massa nanga chinois de Kini na Paris ayebi. John Samba Léopard baza na Paris, bango wana bayebi lisolo tobunda 2009 poto zwa concours ya religion gitendi oyo tozwa ba trophée ya ba maison ya ba champion communal eza biso nga nazo na bumbu. Bon forêt bilele. Forêt bilele pe saint soda azwa pe. Ngai nde na bumbu ngai ye mokolo makambu ngai yeyo ngai yeyo kolo makambu ngai yeyo. Ya omoni ke so tuninga kombo wana ndo tuna ba petit na biso omoni ba ba léopard te omoni so tali ndenge balati na trop féminine. Moto tangi wana mukusa alati tala gilet na ye so sali miso tala gilet omona ke okomona ke eza ya banzele. Julien ba momi wana Cardozo alati Julien ya ba homme. Ozo comprendre parce que moni Merci bangeli. beaucoup, merci beaucoup tozo pe Cardozo tozo ye nanu bien nanu. Eh oui tozali tozali. Merci beaucoup. Bonjour Cardozo. Bonjour moi c'est Kitoko ya mboko. Boni. Pepele. Na mona nga ndenge o présenter oyo oyo eza ba nini? Bon. Ba griffe. Awa. Ba bata ba griffe. Biso tobeta ba griffe mais a na sangisi collection ya ba griffe na sangisi neti ba couturier na nzoto na nga. O ba tolobi on a lopoto conservation. Na sangisi ba couturier musu ba yokanaka te mais na kati ya nzoto na ba omo yokana. Parce que a na beti Julien ya Galliano, na beti chemise oyo ya mystique, ba baroti. MC Okasango Tomona Yoji. vraiment, Kwa ba tebele ba komaka eloko ya Shadrach, Yoji. il faut se voir vraiment Ba komaka bilili bien Yoji. po Yoji, eh. bana poto ba otala Bana poto bilamba. botala. O comprendre? Ba boroti, omoni oyo to na beti oyo comme des garçons. Parce qu'il faut tala ndenge ezatala. Voilà, et mon en a vraiment, vraiment. Shadrach, Alongwaka, soko eya moko mystique, zwango bongo. ba kitoko pe Zwango pena elengi. yo moko. Donc, Okomprendre? boni MC, hein, boni MC, omona oyo ba saper bino Sikoyo, bolingaka. ntango ozala mokoto oyo babenga yango Sozacom. Eloko oyo epesaka papa griffe devoir. Asalaka nde ba mokoto, mais oyo eloko ebomaka papa griffe. Sozacom? Ke tala yango te. Tala yango, bana poto. Botala. Tala botala ba Benghazi baya Benghazi tosala baya Benghazi bango bashishaka bato parce que bana ville bango yo yango toloba eya bango basukisa ville ba jeune yo nde omona so bandimi yo te na ville seke oya elo te yango naoloba tuna mamba sape ya mamba oloba te biso totambola sape bonga mutuka lupangu biyema yango toza nango eya na moto mosusu aolata awela 207 okopa bakomofinga na bamama me nga so nakoti mango na mati fitre na kei yango toloba likambo ya sape bana poto oyo ya gt oyo ya leopard nga na voyagea devant chef de l'etat nakenda odefile na kindu na defila ata papa wemba akufa adefila te niakos akufa adefila te boyebi yango oh, adefila na 56e anniversaire wapi nga na defile na 56e anniversaire na indépendant papa ozoloba papa zela zela no tokende malembe nanu malembe ya malembe omoni so bozwi so bokomi liboso ya kamera bolingo oloba vraiment makasi nayebi mais papa wemba ozokoti na makambo est ce que Papa Wemba vraiment na ba carrière ya bilambo asala yo ko ndima ke Papa Wemba defila te na makambo. Kasi yango nalobi te tozo tala banda premier anniversaire ebanda ti toye kosukisa oyo towutaki koleka eyaki 57e mais biso to defilaki na 56e nayebi te sikoyo yo pona na bata ye ta na ye ya nini nga fiche na nga eza na na nini na nga eya api mpe bana poto batala biso tu sikoyo so mpe bango badefila na koloba mpo na histoire wana nga na ya na bamikro nayaka na bakonzi wana no badefila te c'est la première fois basaper Nayebi te ba sapeurs ba defiler na le 30 juin ya mboka jour oyo tozwa independance na Kindu soki ayaki na triomphal bafuta 500 francs bongo oloba mais bafuteli nga avion ti Kindu yango na oloba eh, taka avion ti Kindu yango tolobi toyaki mpe mingi te ta ba sapeurs ba papa ba ba coordonner mais bakenda te Kindingu atikala na aéroport asimba ne valise ya papa Griffe keyo toloba yango tokenda tokenda 6 sapeurs yango mama toloba te bana poto tozoya mpe poto wana Parce que biso poto eyaka na kokima te toyaka pona musa musala soki toye toya spectacle toya na Espagne Espagne toke États-Unis tola ba voyage ebele Merci beaucoup merci beaucoup mbote moi dédicace Bon famille na nga tout nga na opesa kaka mbote na famille na nga po nga nga nde na bona tika kaka nga mona kin so na bi na jouer na opiaka Trésor Mputu nga na neti Trésor Mputu na pesi ya na nga kivuila kisaku na Italie na pesi Yembi kisaku na France na pesi Mireille Yosa na France Napesi Mika Kisaku na France, na ye Tsampala Kisaku na Italie. Olga Maleka yango babi ye na Italie, babi taka bango bafanda na Torino. Eh, tango oyeba be faut ba griffe. Oyo ya nanga mususu afanda na Lyon, mususu bon rien à dire. Oyo wana tu ba prêtre bango ba tonga na Kin. Oyo wana tu ba jika botika bo tonga te. Yango naloba na obengisa oyo ota ba chantier na na rien à dire. Faut ota siko biloko na otonga oyo ba sapeur batongaka te. Merci beaucoup, merci beaucoup. Dédicace na yo, Eddie Zamaki. Merci ya trop taka mwasi kitoko o 5 léopard esprit mabe na mamba forme na pesi vieux na ngai Lola grand chanteur na lela ye eh, Yannick Yannick Lola Yannick Yannick pe Lola na pesi pe mbote eh, na pesi Didier Lacoste Mpangi my foudre na compte ya chancelier Mobonda wana bureau na ye na bosani te mwana poto akangi mambo ya bilamba tout na kati ya Paris masa na nga Robi Jafanko père na ye aza moto ya bilamba merci na papa griffe ndenge osala petit na biso musée parce que omoni coordonné osalisa père eza normal mais sa père nosala azolata bilamba bien te bana poto chinois de kino oyebi John Sai Modoro Jafango Ferre Henri Koko Ferre bataillon na risque pourquoi pas matadien papa na nani Papa na Rihanna na leli. Donc ya wende wendo c'est Merci beaucoup, merci beaucoup. Sisma tolokoto capitaine massa na ngai spiritu. Merci beaucoup, merci beaucoup. Ah, merci beaucoup eh, wana sima. Merci beaucoup à Sisma Tolokoto, eh, balobi capitaine de l'équipe. Eh, bonjour papa. Ah ouais, bonjour, bon dimanche à toi. Merci beaucoup. Bonne santé na moni déjà ba couleur. Ça c'est le professeur Ebi Mombale, l'homme de pièces maîtresse et drôle. C'est-à-dire, je suis l'un de l'icône de, de la SAP à Kinshasa, successeur de Papa Wemba de Kourou. Donc, euh, talanga bien, okotika lomona sapeur ya sikabilité bo azalaka te. Eh, donc eh, oyo baobenga sapeur ya sikabilité donc abetaka pièce na ndenge ya vitesse mwana poto soki oye mabe eh, keba mayele dina ntiesi aza na kini apo bikala gila roshi mukoko pourquoi pas eh, eh, vie na nga café etienne chimanga cedric flash na london Bana poto, bana Paris, Mireille Vemba, Mathy Mayengo, Jean Jacques Munda bazotala bayebi ke wana pretre. Bayebi bino ba sapeur bolakisaka kaka ba griffes toza pe na posa tomona pe ba griffes yango. Avec beaucoup de griffes donc awa soki nalobi bakoboya mais talaka degre ya vitesse na na ba kenjo po nga nakolakisa ti na caleçon nga asalaka ba jeu te eh. Kasi yango nde makambo te toza nde na posa ba griffes. Ba kenjo ya sika nanu elatami te omona ba papier nango yango oyo eh. Eza kenjo awa naza na ba yoyo na caleçon na nga na na Gianni Versace Gianni Versace ya kosakana te na mbati ya yoji ya reglage ya somo. Zaramani 4 lettres na se, nake na ba Prada na likolo na misu keba awa soki oye mabe oyo eza niveau na bango te. Oyo yokaka professeur, je suis qui enseigne l'école. On ferme les prisons, on ouvre les écoles. Donc soki nasali classe oye kotanga nga mona décortiquaka elamba na source nango. Elamba na euti na coton, euti na poso ya nyama, basali blouson, basali cuir, basali tissu, basali coton, basali rami, viscose, rayon, mohair, gabardine, laine vierge, polyester. Yango nde bacouturier batongaka bilamba oyo tolataka. Po ta mosusu olati kaka elamba boye, otuni sapeur olati elamba nini? Otenga alati kaka pantalon ya tissu. Griffe tissu nini? Otunaka bango ba bino mpe baléopard de la sape mpe bokomi ebele, toyeba bino lisusu te. Je suis le professeur qui indique que j'ai divisé le léopard en trois parties. C'est-à-dire, nous avons le léopard international, léopard, léopardo et léopard féminin. Ba petit nyonso ozomona wana baza ba léopardo. Mais véritable léopard oyo esalaka émission religion kitendi o sous le patronage de l'honorable Zacharie Bababaswe. Soki otali bango tu bakoleka na émission te. Talaka émission religion kitendi chaque vendredi na 17 heures. Soki omoni elongi na ye te, aza na léopard te. Mpo bapesa biso espace, c'est-à-dire devise nango eza kuna: lata oleka baninga. Bango bakimaka bagare mpo bilamba eza te. Soki balingi baya na émission religion kitendi sous le patronage de l'honorable Zacharie Bababa Sue. Amasa. Merci beaucoup. Dédicace, mot de la fin. Figo Figo Madriba wana mwana poto mayele dina ncheche aolanda nga mpo basepelaka mpo petit na ngai Zapata yo petit na nga kala nga na coopéré awa na Dolce na zando na ville yo oyebi. Eh, ta mosu okomona nga boyebi ke nga na coopéré fort na kala. Talaka degré vitesse oyo. Merci beaucoup. Merci. Demande. Merci beaucoup. Ye kindoki. Merci beaucoup, hein, merci beaucoup, le port de la SAP, vraiment, merci. Merci beaucoup, hein, na bato nyonso baolanda biso, merci beaucoup, Boni MC, hein, moto moko bien, balobi ya Magali Pame. Merci beaucoup à Mireille Leka, maman, Mireille Leka, pardon, depuis Bruxelles, motema ya Chama Sunda. Merci beaucoup, na bato nyonso babodo na site oyo, play. Monatie botalelanga Kongo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba site pola pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc nulle part ailleurs. www.congotempérature.com. Pour nous, information à temps réel. Biso nyonso tobina Kongo température eye na mopepe ya sika yaya tobina ye Kongo eye na mopepe ya sika.